likanisi oyo tuti ngai yango oyo eza mutu te oyo aza kosepela mpona koteya eloko songolo kasi moto oyo atindami na nzambe na bosekemi nyonso oyo aza koteya nango liloba esengeli ekamwisa bato nyonso mozindo eza kuna na kati ndenge nalobaki napambolamaki nakanisi biso mpe tokopambolama esengeli kozala na angeli esengeli kozala wana mpona kolanda mpe ofungama liboso na nkolo. Avant de commencer à traduire, je voudrais liboso ete nabanda kolimbola bandeko na biso ya Kinshasa na Zaïre. Soki nakanisi bien naliaki epa na ye bokokomona nzambe azopambola ye kati na biso. Tolingi ete topesa mbote lisanga lelo tolingi kolimbola nde toza na ngonga te. Que Dieu vous bénisse richement. Nzambe apambola bino. Nous sommes reconnaissants envers tous ceux qui peuvent être ici, envers chaque frère, chaque sœur, que nous ne faisons pas un long trajet uniquement pour nous voir si nous venons. Espérons que cette congrégation de ce soir la foi à nous. Et si elle est déjà présente, il la fortifiera et édifiera. Déjà la foi en soi et ne avec soi. Mais la foi vient de la prédication et aussi nous entendons la na mitemo na biso bongo nzambe pe akotatola kondima yango toyoyemba kaka ndima kaka kasi na kolimbola yango ekozwa mwa ngonga molai presque 1 heure bozala na motema molai toyemba croix seulement ndima kaka nyonso eza pete ndima kaka ndima kaka ndima kaka nyonso ezali pete ndima kaka. Now let us bow our head just a moment before we open His Word. Most gracious Lord, we are happy this morning for the prions maintenant avant d'ouvrir sa parole. Tobondela liboso tofungola liloba na ye kolo oya mawa toza reconnaissant mpona lotomo oyo opesi biso mpona kozala liboso na ye mpona kotala na makomi olobi loba tata na biso oza na likolo na koyeba ete sachant que nous sommes tous impurs, nous sommes nés dans le péché et nous sommes venus au monde toza bato na mawa toza bato mabe kasi ngolu na makili ya mwana na yo kolo na biso Yesu Kristo mobele na ngolu oye apesaki biso tokoki kotelemba kotombola miso na biso koloba ete tata amen. Boni kozongiselo matondi mpo na yango tobondelo lelo talaka mitema na biso ntango tozogumbamela yo toye na motina na biso toya kogumbamela yo kosanzola mokolo ya monene oyo tozobika oyo nyonso esi emoneli lokola esheke kasi eloko ya motuya ezali ekoki koeshue te
oyo akoki koeshue te eza bobele Yesu Kristo. Ye nde moto alobaki na biso awa na mokili lola na mabele ekoleka kasi maloba na ngai ekoleka te. Amen. Bosukisa miboyo ya motema oto yambi motema na biso ekoki kofanda libele na libele kati na ye likolo ya liloba oyo. Amen. Epesemela biso na lolenge ya mokanda bobengi Biblia ekomami na Molimo Santo. Ye mpe akoki kolimbola yango mpe kaka na nzela Molimo Santo. Aya sasa ye mpe likolo ya liloba ekomami mpe alobela biso na biso na matoyi ya kokufa oyo, kasi apesa biso bososoli ya seko na seko na mitema na biso. Tala mitema na biso tolingi ete tozala na bomoko elongo na yo mpe topusana pembeni na yo. Tobondeli Nkolo na mikolo oyo bato bazala baposa ebele awa na mboka mpe bipai mosusu. Tika te oyamba biso bayamba bazwa oyo azwaki mpo na biso ntango babomaka ye, elobaka ke baboma ye mpo na mabunga na biso, na nzela mabunga na ye nde tobikisami. Amen. Pete elimo na ngai ebosana te malamu yo osala ye oyo alimbisaka mabunga na biso nyonso, ye abikisa bokono na biso nyonso, biso banani oyo mpo olobela biso bongo. Kasi baso baza na posa na eloko yango bazwa lobiko mpo na elimo na bino, babika na kati ya nzoto na bango, bazwa mapamboli nyonso. Kubanda lelo tozomizongisa maboko na yo Nkolo. Amen. Tosengi yo olobela biso, oyoka mpe biso, kopesa mpe biyano na malombo na biso, mpo tozosenga yo yango na kombo ya mwana na yo Yesu Kristo mobikisi na biso iyo. Il y a tant de bonnes choses dans la parole de Dieu. Ya kitoko ezali na liloba na Nzambe, kasi ezali pasi mpona bamosusu kotanga passage nango. Natangi liloba nalobi oyo wana eza kitoko na kobeta ngo na kotia mosete. Ntango nazokoba kotanga nazwi bokonzo mosusu, nafandi kuna mwa likolo moke nayoki Molimo kolobela ngai. Na mwa mongongo moke nazwi makomi namoni eloko moko ya kitoko koleka, nakoteya likolo na yango tana okende na lisanga liboso ete nayeba yango Bible na ngai etiami souligné partout ndenge nalingi Nkolo na ngai, ndenge liloba na eza motuya mpona basantu na ye. Lotomo nini toza nango lelo na eleko oyo na ine oyo elike na bato esele kei zuka nde tozomona moboko oyo ke koningana te na koyeba kati na liloba. Ndenge naza na motema, ndenge na biso na frère Neville, ndenge natangi lango na ser ud na kotanga likomi likolo na efelo wana nde Nkolo apesi ngai ntango nautaki Californie. Kasi sango oyo ezalaki ya koningisa, eza na ngonga moko ya bokeseni. Nalobi bato bakososolo yango oyo tete tozobika na ngonga moko ya bokeseni na maso eto ezoleka na sasa yipi na oyo nyonso bazotindaka na mipepe oyo nyonso tokomi solo na suka.
Quand les gens sont dans cet état et qu'on les laisse tango bato bazana lolenga motindo boye pe batiki bango boye kopesa bango sangote ezo kopesa bango espoir bato bazali na lolenga moko bakomi na kanda tozo mituna nini yango ezolekana tango na kozonga dimanche ezokoya na kolobela na tina ya likomi likolo na efelo likomi eklesia ekonetwama liboso ya konyokoma ya monene nyonso wana ekubelemi esi bofungami ya liloba na Nzambe pamba te tozososola ete eklesia ekonetwama liboso ya minyokoli monene na ntango mokanda chapitre 3 oyo etali eklesia lelo natangi awa mulongo ya zomi na minei Apocalypse 3 verset 14 koma na angelu ya eklesia ya Laodicée boye azoloba oyo azali ya sukisa amen oyo nzeneneke ya sol oyo ebandeli ya ekelamu na Nzambe na yebi misala na yo ozala moto te malili te soki ozali kozaki malili ata mwa moto kasi lokola ozali katikati moto te pio te na kosanza oyo na monoko na ngai monoko zomi na sambo mpo olobi te oza na mbozwi ete oza na ntina posa na eloko mosusu te mpo te oyebi te yo oza moto na mawa moto ya pasi mobola donc napesi etoli oyo ya kosomba epa na ngai olo mpe tolami na moto mpo te yo okoma moto ya bozwi okoma pembe mpo te olata kasi soni ya bowumbu na yo emonisama te kisi mpo na kopakola miso na yo mpo te okomona na kopesa etumbu mpe nakopesa etumbu na bao nyonso to nalingi talani na telemi na ekuke nazokobeta soki moto ayoki ngai nakokota kati na ye nakolia na ye elongo ye mpe akolia na ngai eza boye molongo zomi na mibale nakozwa lokola teste nakozonga lokola mokonzo soki totala soki Nzambe akopesa biso elobeli na yango na telemi na ekuke naza kobeta ekuke sango nyonso toti kotanga ezali liloba Kristo ye moko alobeli yango na lisekwa na ye na eloko ya suka eklesia tozososola ete bileko ezalaki sambo moko na eklesia nango azalaki na motindami na yango mpo na komema sango ya eklesia na eleko wana awa toza na eleko na Laodika sasa hivi toza na eleko na Laodika tomoni ndenge nini eza na liloba oyo etali eklesia na ngongo oyo biso toza tomoni makambo manso ndenge nini ezali bato mosusu bakoyoka mawa pe te baza na bamanaka ya bakotonga bandako minene kasi lisanga na biso ezali na bato ebele koleka bato mosusu bapaster na biso bafutaki malamu kasi Biblia elobi Apocalypse 17 ozali mutu na mawa mobola bokanisa soki mutu aza mutakala mobola mpe ya lulanda kasi ayebi kutu te kasi aza bongo soki ye ayebaki kaza bongo mbele asali eloko moko mpo te mpona kozonga mbele aluka bilamba alati
présentable, mais azala na lolenge kumonisama ils malamu ne même pas le savoir. kasi pasi ezalaki azoyeba ngo kutu te. Eh bien, face à tout cela, ce n'est Wana pas mon texte. eza teste na ngai te Au verset 20, nalumi verset 20 talani natelemi na ekuke mpe naza kobeta porte soki moto ayoki ma voix est ouverte. mongongo na ngai mpe afongoli ekuke nakokɔta kati na epai na ye mpe nakolia na ye elongo. Oh, quelle invitation bo libiangi ya ndenge nini wana pour les hommes qui vivent. mpo na bato oyo baza kobika lelo. Nous voyons ce qui se passe. tozomona oyo ezoleka na sasa yipi Et puis cette merveilleuse invitation. mpe Verset 20. mbele kobianga oyo ya kitoko elobi ke natelemi liboso ekuke nazobeta ekuke soki moto ayoki mongongo na ngai nakokɔta kati na ye nakolia na ye elongo ye mpe elongo na ngai. bomboko ya ndenge nini litombo ndenge nini ya boyokani ya boye Il se tient à la porte. atelemi na ekuke mpe aza kobeta. Je me souviens na d'un kanisi na artiste moko ya monene dont j'ai oublié le nom. nabosani nkombo na ye Tableau représentant Jésus se tenant asalaki tableau moko atalisi Jésus atelemi na ekuke azobeta. Avant qu'un tableau puisse être exposé, il doit passer par la critique. oyebi soki tableau basalamu malamu esengi eleka Qui ne na botongi bato bakei koloba nini eza malamu te été critiqué, nsima na kotalelaka tableau wana na baoyo bayebi qui l'avait peint, moto oyo abongisaki yango. il y a juste une chose qui eloko moko ezali ce tableau oyo eza na tableau oyo te a oublié la poignée de la porte. obosani Oh non, Poignée. dit le peintre. obosani poignée obosani yango. Si la poignée était à l'extérieur, soki poignée ezalaki libanda ouvrir et mbele entrer. moto akoki kofongola koti kasi poignée à l'intérieur, ezalaki na kati la personne qui est à nde l'intérieur, moto aza na kati non, ye nde moto esengeli afongola eza yesu te moto atemi libanda aza kobeta. avec toute sa miséricorde, yesu na mawa na ye na bolingo na ye toute sa compassion, na mawa na ye kasi yo nde moto okoloba ete ya kota poignée est à po l'intérieur. te La poignée eza na est à kati l'intérieur. ya ekuke eza na kati. Pourquoi quelqu'un devrait-il frapper à la porte d'un autre? mpo na nini moto mosusu akende kobeta ekuke ya moto mosusu Eh bien, ekozala mpo na nini il veut, alingi il y a quelque chose qui le motive. eloko Il veut moko apporter quelque chose, ezotindika ye mpo abete na ekuke ata aza na eloko moko ezosukuma ye bete alingi mpo akota. veut-il de la That's the reason Jesus knocked at the door. veut-il avoir communion ou alingi bomoko ou bien quelque chose dont il veut parler? aza na eloko moko oyo alingi nde aloba. Jésus frappe à la porte. yesu azobeta ekuke. Qu'en pensez-vous? bozobanza nini Avec les âges des personnes très Na- importantes, na bileko, à toutes sortes bato ya minene c'est au plus bakimaki makambo oyo empereur de son temps. bakanisa baempereur monene auguste na ntango na ye. Soldat aurait ressenti s'il avait vécu quelque part dans une cabane et que le roi Auguste soda était sorti de ayo son palais, kaka na s'était rendu à cette akei na kabana oyo soda moko azalaki na kabana wana mpe le roi auguste akei kobeta na ekuke oyo soda oyo afandaki kamba kabana soda oyo apamba kasi mokonzi oyo empereur auguste aye kobeta na porte na ye alingi asolola na ye il aurait ouvert mbele afungolaki ekuke et aurait dit grand souverain, mbele alobi o nganga monene kota ce que vous voyez ici, oyo nyonso eza ya yo. bien sûr, Bien, il aurait solo. été bouleversé. mbele alingi azala motu eningana alingi aloba litomo nini oyo Souverain, oyo mokonzi monene ya rome aye kotala ngai ya ntango wana cela aurait litomba nini elingi ezala mpo na mobola oyo ya soda clair. baye kobetela ekuke. Si cet homme Soki. était venu chez moto oyo un pauvre et avait ayaki epai ya moto ya mobola aye kobeta na ekuke na ye serait allé à la
mbele moto ake mbala moko na porte afongoli liye souverain Allemagne grand Hitler bene baza kobenga ye atelemi na ekuke azokobeta ekuke mbele olobi nakoki te mpona moto aboye akota na ekuke na ngai abetela ngo lingi asolola na ngai mobola lokola ngai boye mbele afongoli ekuke mpe afukameli kota boye. Tout ce qui se trouve ici vous appartient. Nyonso ezali awa ya yo. Bien sûr. Boye. Cet homme moto oyo elingi azala moto na esengo alingi akutu na limiemia ete moto aboya kotala ye alingi komona ye kasi nsima esengeli kotalela motuya ya moto oyo azokobetela ekuke likambo ezali nde bongo soki azali mandian mosengisengi pamosusu oza na eloko ya kopesa ye te mpe okoyoka soni ete mandian aye kobetela porte me soki ezalaki mokonzi monene aye kobetela ekuke olingi osala nini lelo oyo soki président aye Eisenhower aye lelo na Jeffersonville ayeko kobeta porte ya démocrate okomi yoka ndenge nini okoloba kasi ata politiquement opposé okomi yoka ndenge nini Eisenhower aye kobetela ekuke aza mutu ya mutuya kasi ata oyokanaka na ye te na politike na bukulaka kasi okomi yoka mpenza na esengo lokolo démocrate aye na ngumba oyo ate ngumba mosusu na Eisenhower aye mutuya na ye lokola président des États-Unis osepela moto ya kolukumu anbele azue esika moko ya likolo reine d'Angleterre aye ake na Canada atali baprovince nyonso mpe aye na États-Unis moto moko te na Amerike mobimba oyo alingi kozala na esengo te ete reine aye kotala bango bolingi bokanisa nini soki reine d'Angleterre ata oza moto ya mboka na ye te yo oza américain soki aye kobetela ekuke na yo mpe akomitalisa lokola reine d'Angleterre akoloba nini alingi na ya kotala yo esengo nini okozala nango mpe motu ye na reine aza moko ya bato minene na mokili oyo ezali reine d'Angleterre ata aza na pouvoir moko te na mboka oyo kasi na kotalela motuya na ye okozala na esengo ete otika ya kota okozala na esengo ya koyamba ye na koyeba ete okozala na lotomo ke reine d'Angleterre aye kotala yo kasi sasa paipi etali bobele Yesu Kristo ezali nzambe na ekuke biso totiki libanda bolingi kofongola ekuke te totiki abeta porte epi tozotuna nani yango aza na motuya koleka Yesu Kristo nani na bankumu nyonso to wana nani aza na motuya koleka Yesu Kristo aza wana na ekuke aza kobeta soki moto afongoli na kokota kati epe na kolia na ye elongo baempereur nyonso bahitler nyonso bato ya minene nyonso tu ya mokili mobimba baye kobeta ekuke na yo
bakokozala na poids moko te ekokokani na oya Jésus Christ oyo atelemi ntango iso na ekuke ya motema na yo na koyeba nani nkolo na biso Yesu Kristo alingi kolobela yo oza oyo ye. Amen. Bino bokelami na elilingi na ye boza bato ya mokili pe alingi kosolola na yo. Akei pa bato minene te oyo akei pa baoyo baza na posa na ye na bao nyonso to baza koyoka mongongo na ye azolobela bango. Sasa yebi kanisa nanu lelo kembo nini oyo munene aza ye wana buisson ardent ye wana akaboli mai. Alléluia. Ye wana alobi pe mose etelemi. C'est lui qui a formé le soleil et la lune. Yende muto asala mwesi na sanza. Lazare sort. Yende muto alobi na Lazare bima ye oyo akufaki 4 jours et c'est leki alobi celui qui est entré dans la fosse au lion. Ye wana muto kote na libulu ya bakosi. Ye wana avec les 3 hommes et na bato yo bakotaki na fournaise ardente na moto. Ye wana mutatelemi kuna na bango moto esali bango te. Ye wana mutu alobaki na oyo andimeli ngai ata ya kufi akokufa ata kufi akozwa bomoi na seku. Ye wana aza na ekuke ya mokili mobimba aza kobeta apote akota. Oh, quelle personne importante. Motu ya mutu wana ya ndenge nini bokobwakisa ye te. Vous me dites, oh frère Branham. Ah, ozolobana onde ko frère Branham. Je ne suis pas tout à fait d'accord avec vous. Naza ndimi te makambo na yo. Laissez entrer. Nakotike ya kota. Oh, c'est bien. Kota nkolo. Iza malamu. Heureux Naza na que vous esengo. l'ayez fait. Pote osali yango. Vous l'ayez laissé entrer. Na kozala na esengo soki otiki ya koti. Il semble que vous l'ayez laissé entrer. Okotika ya kota. Par la porte. Na ekuke. Mais vous avez beaucoup de petites pièces. Kasi ozana ba. Bazana ba. Na kati ya ndako no bazana ba suku ebele. Ce qui est là, Kasi ye atelemi na ekuke ya kokota. il ne peut aller nulle part. Akokende sika mususu te. Il doit venir. Esengeli ye Il doit rester aya. là. Asa fandi wana na entrée. Et qu'on aurait-il été si, et qu'en aurait-il été si un guide si quelqu'un était venu et que Soki mutu moko ayaki dit reste bien. bolobaki na ye tikala na ekuke wana. Nous faisons souvent. Yango nde tosalaka. En chrétien. C'est ce que Soki nous tozo faisons. mibenge ba chrétien tomibe tosalaka bongo. Dieu, mais Kasi laisse-moi tranquille. tika ngai kimia. Mes affaires tout seul. C'est cela qui est dangereux. Yango wana eza mabe koleka. Toute petite porte. Ozana ba bozana bikuke ebele basuku na bakati ya motema na yo. Tous les chrétiens Bandimi banso ba chrétien nyonso baza nango. Botika ya kota. Kasi balingi kotika ya kota te. suivre son chemin. Atala na nzela na ye. Lui souhaite la bienvenue. Bazolo bane boye malamu. Serait-il si je venais C'est chez bien. vous et que vous me Soki disiez, na yepa na bino. Boye malamu ndeko. Nakoyoka malamu. Nakomimona lokola ndeko na bino. Nakofanda. pièce et je me sentirais nakomiyoka malamu lokola epa na ngai. je venais chez vous et que vous m'accueilliez. Si Boyambi ngai. alors, si j'étais fatigué, je m'allongerais là où il y a Soki eza na canapé. je voulais manger, je trouverais Soki la faim. nakomitanda pa mbeto ezali. Soki na nalia na okende ti na cuisine nakoyeba ete na ye eye malamu. Et que vous me disiez, Kasi oyo bozo koyebisa ngai. reste ici. Fandao. Je ne peux pas entrer là. Okokota kuna te. Pas là et Na pas là. porte okoti awo kasi okota ekuke wana te ekuke wana te. Reste là à l'entrée. Tika wana kaka na ekoteli. Mais c'est ainsi aujourd'hui. Kasi eza boye lelo na bato ya lelo bambengi ba chrétien. À l'assemblée. Azoseka na lisanga asa malamu.
La raison pour laquelle il y a tant de détresse tina makambo ya mawa ezali na mubulu ezali makambo nyamu nyamu ezali ekelezia ezali na kati ya nyamu nyamu eza pote Yesu aza wana te parce que tope senzela te azwa makambo nyonso tu na maboko na ye bongo asala mosala oyo ozalaka mwa suku moko na kati ya motema na yo oyo akokota te oyo te tokende mosika nakende na lisanga tikanga kimia na makambo na ngai eza na motema Jésus Yesu azali nganga nzambe munene lolenge moko ye akoki kopambola yo ete akoma nkolo na yo amen adonda kolo Yesu aza na ndingisa ya kokota na domaine no nyonso to abomwe na yo sekele moko te eza kati na motema na toloba nano makambo mosusu ya makambo oyo ekuke ya moke ezali egoïsme olinga kokaba te kaka yo moko égoïsme. Pour moi, je revendique cela. Ngai nazosenga yango. Tant que c'est dans mon assemblée. Lokola eza na lisanga na ngai. Soki eza lisanga baptiste ou presbytérienne, soki libanda na lisanga na ngai pentecôtiste, ngai eza malamu te. Wamoni? Kristo akoki kokonza te. Soki akoki kozala nkolo te. Soki aza nkolo azokodonda. Soki olobi nalingi asala eloko songolo mpo na ngai kasi soki nabombi oyo nakokende na lisanga ta mosusu bato bakosepela na ngai kasi ozofungola kaka ekuke na yo te azokoma kaka na kobetaka ozoloba naza boye uta mbotama na ngai ta mosusu bozomona ngai te bozomona ngai te ke naza supérieur na bino koleka bamosusu bolingi kozala esaike balobaka amen o gloire à Dieu esika basala makelelo wana nalingi nakende kuna te kabi kolo ya lobi bapate na ngai bayokaka mongongo na ngai azali nkolo nganga nzambe nakotika ya kota soki bopesi ngai esika monene na lisanga monene soki bokutani esalami na esika moko ya monene wana soki bobengi ngai na koya kasi asala oyo alingi ekuke moko bo ezali babengi yango dofundu demoni lolendo oyo ya boye omimona lokola motu koleka bamosusu naza lokola ye te nga nalataka kitoko naza malamu koleka ye bato bakendeke kuna baza bato ya epimelo na ngai te Yesu Kristo ye nde nkolo ye azobeta sete na motema na yo biso banso toza bato ya klase moko ya epimelo moko omoni ezali etumba okani yo ozali akoki kosala eloko mosusu te nakolingi ete nasala elongi malamu liboso ya bato te kasi ezoka nde na motema na ngai Veillez à ce que mon nom ne soit pas rayé du livre de vie. Orgueil, oui, je vais à l'assemblée. Lofundu. Kasi nazokende na lisanga. Kasi. Ne regardez pas dans ce compartiment. Botala te na makambo ya ngai privé. Bokota te. Oye
ye esengeli azala na accès na kati ya ndako na yo na ekuke nyonso to doctrine nyonso to malakisi nyonso akokoma nkolo na yo akoya na motema na yo azobeta ekuke mpo takoma nkolo na yo mpe mobikisi na yo soki otiki egoisme otiki orgueil mpo na makambo nyonso yo te na motema na yo l'irritation et toutes ces choses, alors il ne peut pas être le maître de votre cœur. Akokoya na nzoto note soki makambo ezali kati na yo fundu et c'est pourquoi il continue de frapper azokoba na kobeta o nkolo tika ete akota avoir de la communion nazala na bomoko et nous avons alors aussi de la communion les uns avec les autres. ya bomoko biso na biso Vous êtes amis, vous bozali molingami ozali oya ye oya yo eza pe ya moninga vous voyez, bomoni il est devenu comme vous afin que vous deveniez comme lui. akomi lokola yo po te yo pe okoma lokola ye. Il y a encore une autre chose eloko mosusu ezali dans le cœur dont ekuke je vais parler. na motema oyo ndenge C'est nalobela la porte de la foi. ezali ekuke ya kondima Professant Christ, ntango bato bazotatola kristo les chrétiens ne veulent pas ouvrir la porte de la foi. akoki kofongola ekuke na kondima te Mais je ne Kasi crois kota. pas que toute la Bible soit kasi vraie. nandimi te bibile mobimba eza solo Je crois Nandimi. ce que dit oyo mon assemblée. lisanga na ngai elobi kasi oyo etikali na ndimi yango te Peut-il alors vous ndenge venir? nini nkolo akoki kopambola yo Comment peut-il être votre Seigneur? ndenge nini akoki kozala nkolo na yo mpe mobikisi na yo Avoir tout votre cœur. soki akoki kozwa motema na yo mobimba mpe kotia kondima Ouvrir la porte, puis vous entrez dans cette foi. okoti sikoyo na kondima yango Le souper avec vous. akolia na yo elongo La foi. na ekuke ya kondima L'accueillir aujourd'hui. nalingi koyamba ye lelo na ekuke na kondima na motema na ngai koyamba ye eteni nyonso to ya suka nyonso to ya ndako chambre nyonso to akota J'ouvre chaque porte. akofongola ekuke nyonso to Et ensuite, je veux embrasser et boire la coupe de la bénédiction. Et je nsima voudrais l'entendre dire, je suis ton nakomela Seigneur. keni ya lipamboli nalingi koyoka aloba na ngai nazali nkolo na yo Avoir communion na bomoko avec moi. Ne pas rester kolia na ngai Et il parle kasi de- atikali kaka na ekoke te alia kaka kolia pamba te tika ya kota bipa biso égoïsme, prend toute fierté. orgueil, longola Seigneur, lofundu lolendo nyonso Oui, mais j'appartiens à l'assemblée. kasi naza moto ya lisanga nandimi ete nandimi ete mokolo na bikamusi eleleki Vous avez refusé de wana laisser le Seigneur oboyi entrer par ete la porte nkolo de la akota na ekuke ya kondima foi. Bien sûr. solo aza wana yo lwi ndeko branam naza chrétien yo nayebi koza chrétien kasi nasepeli mpe na yango kasi En dessous ozobika na se fermer la porte. ya bokangami na yo Tu goûtes ici à l'art parce que tu ne vois pas. ozokimakima mpe na bipai mpo ondimaka te Ouvrir la porte. esengeli ofungola ekuke ya kondima akota na motema na yo Le désir de votre cœur. aza na posa ya posa motema na yo Au Seigneur, Oh, Nkolo. il s'élève pesa ngai makasi il court et akopumbwa ne lokola se point. pongo Il marche et ne se fatigue point. azokotambola kolemba te Si vous nkolo demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, soki bodimeli ngai ete baloba na ngai efandi kati na bino na kokota solosolo nayebisi bino soki olobi na ngomba oyo longwa kuna mibwaka kuna emi koloba telema soki ondimi bongo ekosalama wana ekosalama mark 11:23 ndimi ete yango ekokokisama okozwa oyo ye alakaki ekoyaka na pwasa boye te ekozala awa mpe kuna te ntango yo ndimi yango wana nde mo chrétien baza koeshue balobi ndakisa
ya makambo oyo tozomona te nde kondima nde komonisama nango ezali lisese te ezali elikia te ezali eloko moko eza wana substance ya nzambe eza wana soki nayebi na yo nayebisi yo naza na nzala naza posa lipa mpe ozopesa ngai yano oza na posa nini naza posa 25 centime oyo nasomba lipa okoloba tala ni 25 centime ezali lipa te ezali prix oyo ya kosomba nango lipa naza na lipa pamba te yango nde substance yango nde iloko eza nakotambola na nzala na ngai nakotambola lokola nazalaki deja na lipa akomisama na nkombo na nkolo Yesu Kristo kasi yo otiki ete akota oyo elobami eza solo asali yo elaka ndima yango elaka yeba ete nzambe akoki kokosa te naza na 25 centime naza na 25 centime kasi eza lipa te me nayebiki na kosomba yango lipa nazokende na esengo ke nasi kozala deja na lipa naza na esengo ya lipa kondima eto ekumama paske mosala esili kokokisama kondima na nzambe eza na kati na motema na ngai esili kokisami soki nakoki kondima na ye amen na eza posa eya mbala kaka te Moïse aza kotala oyo aza komona lokola azomona ye te elilingi ya kitoko Moïse aza kotala oyo amonanaka te lokola azaki komona ye mpe aza kosima makasi Abraham ntango azwaki elaka ke akozwa mwana na Sara ya mobali eyaki ntango oyo epe Abraham afungolaki motema na ye kondima efungwamaki mpe ekokisamaki mpo na ye aza kosenzela yango Bible Romain 4 azaki kolemba te na kati na kondima me kasi aza kokoba kondima ete nzambe akoki kosala oyo ye alakaki ete azali na makoki ya kosala yango amen wana nde kondima kasi bambula elikaki azalaki kotatabana te likolo na elaka na nzambe akomaki kutu makasi koleka tozobenga bakretien tozobenga bakretien tokoki kobondela mpo na biso tokoki kopakola biso mafuta kasi okoki komona yango soki obikisami te okondima te okondima te soki obikisi place te donc oza na kondima mpe te tika ya kota kolo tangala etala ekuke zwa nyonso to na maboko na oyo wana ekokokisama esili aza wana alingi nde akota na ekuke ya kondima makambo ekosimba santime oyo elekili ekokeila lipa naza na esengo deja parce que naza deja na prix ya kosomba yango naza na eloko yango ya kosomba eza substance eloko yango yango wana amen nzambe asili kolaka yango amen nakiti na nzela nakatisi baebale naza lisusu na nzala te ntango nazotambola naza na kati na esengo parceke naza na oyo ya kosomba lipa naza na sukisami ete lipa eza ya ngai ke kombo na ye kumisama
Je vais peut-être avoir liboso des ete crampes, nakoma justement à cause de la faim. nakozala na Je vais zala peut-être m'évanouir. Nago ou avoir kukweya. quelque chose d'autre, peu importe ce qui peut oyo ya arriver en ce motuya moment. na nzela Tiens, les 25 centimes, le naza na 25 centime na ngai lipe eza ya ngai Dieu. nkembo na nzambe Par la foi, nakondima entre tout droit nazokende tout droit écarté. Dieu dit que je Nzambe. suis guéri et je nzambe alobi na ngai nabikisami epe nabikisami la porte de mon natiki ete akote na ekuke ya kondima na ngai fait cette promesse. apesi ngai elaka yango amen Déjà, croyez-le. ndima yango La porte de la foi. ekuke ya kondima Tiens, l'exclut. Comme Amen. les pentecôtistes le laissent sortir par ndenge de la porte. bapentekotiste bazobimisa ye na porte ya kondima bamethodiste mpe bazobimisa bikuke eza ebele nakotala likombo porte mosusu Et c'est la porte de vos yeux. porte ya miso Et ici, il est dit, awa elobami aveugle, et tu ne le sais pas. oza mobola ya lolenda me oyebi yango te Spirituellement aveugle. na molimo mpenza ya lolanda akufi miso J'ai parlé à quelqu'un, nalobi na je ne motu peux pas le dire publiquement. nakoki koloba ngo Mes frères polele te Softman et quelques autres donc frères Jean softman na bato mosusu et frère Jean et j'ai demandé, oh, tout cela mène, où tout cela mène-t-il? Pourquoi les gens ne peuvent-ils pas voir ces choses? Et nalobi mpo na nini bato bakoki komona makambo oyo te cette photo devrait bouleverser la nation. mpo na Le nini journal ne peut la publier. journal Le docteur John bapibili yango docteur john alobi nini il a dit, alobeli nini c'est Branham, un fek jour, branam on trouvera ces choses dans les magazines à 10 cents. tokomona makambo oyo na magazine na 10 De cents réponse. J'ai dit, Réponse eza te. prenez les cas des possédés à Portland, prenez les sorciers en Inde, prenez ce qui s'est passé au bord de la botumba rivière et tout bandoki ce qui s'est na oyo passé. nyonso tu ezolekana na rivière Et on peut difficilement organiser un rassemblement plus bakoki important. Quelque na chose pasi kosangisa qu'on bato retient. Qu'est-ce que c'est? kasi Ils n'ont pas reconnu Élie bato avant qu'il ne soit. basosolaki na bango eli te liboso ete eli akende mingi bayebaki te jean baptiste azalaki nani liboso ete baka te motu jésus kristo bayebaki te eza nani liboso ete bakunda ye Détestait la communauté religieuse romaine ezali bongo kodeteste et protestait contre elle. kotelemela ye Ils l'ont fait saint. Bango. Son vivant, ils ne savaient pas qu'il était kasi na bomoto na ye bayebaki te azalaki mosantu d'Assise. était françois d'assise azalaki mosantu bayebaki te azalaki moteyi qui va de lieu en lieu. azokende bipai na bipai mboka na mboka Il avait l'autorité, il prêchait la azalaki na bokonzi ya nzambe aza koteya liloba na nzambe kasi bayebaka ete liboso ete ya kufa nsima nde baye koyeba ye qui a sauvé la France. ye wana jeanne d'arc oyo abikisaki france Sainte, azalaki elle mosantu était spirituelle. azalaki moto ya molimo azalaki komona bavision C'était une femme spirituelle. azalaki mwasi ya molimo Elle entendait les anges parler. aza koyoka baangele koloba ayokaki mobongo na nzambe azalaki na bimonisi Qu'il dit qu'elle était une sorcière. balobi ke azalaki La chor communauté religieuse catholique. communauté religieuse catholique batumba ye Sur le bûcher. na batumba likolo na Et banzete crié pour agangaki qu'ils aient pitié d'elle. 200 ans o plus tard, alobi bayoka ye mawa elle était une sainte. 200 ans après baye kososoli ete azalaki mosantu mpe balongoli baye kozwa mikuwa na ye Ils ne l'ont pas kasi reconnu. bayebaka ye liboso ete ye akufa mpe akende Jésus a dit, yesu alobi pouvait pas croire. bakoki kondima te Isaïe a dit qu'ils mpo ont te des yeux, ils ne ezayi voient pas. alobaki na bango te baza na miso bakoki komona te baza na matoyi bakoki koyoka te jean 12 Ma feuille blanche dans la Bible. na lokasa nango ya pembe namona emonisi Que le Seigneur m'a donné. nkolo apesi ngai na komi yango awa Il m'a dit, alobi na nga en Afrique, kende na afrike en Inde, mpe zonga na inde oui Seigneur. iyo nkolo L'ange du Seigneur, lange nkolo entre les deux pièces dans la colonne de feu. abimeli ngai Vous pouvez na le voir kati sur la photo. ndenge bokoki komona yango kende na Je afrike l'ai dit. ndenge nayebisi yo Et un an plus tard, ils m'ont encore ane nsima persuadé. basukisi ngai Et puis j'étais mpo te en nasala eloko mosusu mpe nazalaki na voyage na europe na lisbonne
na kwei maladi na beli butu mobimba na kosanza na tombo nango na ke na salle de bain mpo nazwa douche. Ange alobi na ngai kende na Afrique, nabi yo nkolo na ngai nakoki te kozala mosali na yo, longola molimo kati na ngai nakoki te kozala mosali na yo. Mpe nazwi mokumba mpo te nakende Afrique. Quelquefois j'ai relu la vision, je savais que je ne la comprendrais pas. Natangaki vision nzamba yebaki ke na kososola ngo te. Que la vision disait. Vision j'ai koloba. En Afrique, liboso en Inde. Liboso na Afrique sima na Inde. Écrit moi-même. Ngai nde mutu na komaki yango. Je l'ai écrit moi-même. Ngai nde mutu na komango. J'étais assis sur le bord du lit et j'ai bondi. Na fandaki likolo ya mbetu pe na tombo na balaboni na tangi yango na tangi mbala na mbala na pe na kososola yango te mingi batangi yango na ngai. J'ai vu comment les gens seraient habillés. Namoni ndenge bato bakolata bilamba. Le blanc et le noir ensemble. Namoni bamindele na bato mwindo basangani na Afrique. Des blancs et des noirs ensemble. Bamindele na ba Afrique. Tango miso efungwami Zambe fungole miso na ngai pote na mona tika ngai na tala sima na rideau ya tango nini yango ezoleka na peza eloko nini etikeli mokeleka na. Oh, quand je vois à quel point les gens tango na komona bato bazomona kasi bazososola te, bazomona ndenge nini Nzambe azoya na bokutani ndenge azosalamaka minene kasi bazomona Yesu Kristo azokosala musala ndenge azalaki kosala musala ntango azalaki na mokili kasi bazososola te ndenge nini ekei kosimba miso ezofungama te mokolo mosusu mokolo ekofungama ekozala trop tard ntango esi eleki bakolinga ete bamona omonaki ezali likambo esongolo mpakala te nayebaki te wana ekoleka boyoki na bango bakososola te bososolo ngai nazoloba eleki komona na bango boyoki na bango bazoluka eloko moko yango ezoya na miso na bino po bozondima yango kaka te. O Nzambe yaka na motema na ngai fungola bikuke nyonso fungola miso. Amen. Cléopas na moninga na ye bazotambola na nzela bakenda Emmaüs bautaki Jérusalem na nzela bazotambola kolo azolobela bango azotambola na bango kasi baza kososola ye te na poisa ntango ekoti asali eloko moko basosolaki te ezalaki nde ye wana esalamaki nsima na lisekwa na ye miso na bango efungwami afungoli miso na bango bazongaki na esengo solo nkolo asekwaki tomoni ye miso na bango efungwamaki mpe basosolaki Yesu akoki koya kati na biso awa kosala makambo moko wana nini yango ezolekana bato bazokende bazoloba oyo eza makanisi na ye te bien aza moto ya medium akolobaka makambo na bato me soki Nzambe afongoli ekuke ya miso na mitema na biso oyo ozomona kasi oyo ozoregarde ozotala kasi ozomona te
bobele soki moto abotami sika na Yesu alobelaki Nikodeme kasi bokomona na miso na bino te bokomona na bososoli na bino bokotala na miso na bino te me bokotala na mitema na bino. Oyo ezali ekuke ya bososoli ya boyoki okofongola akopesa yo epakolami wana ekokoma solo na yo boye makambo ebongwani ntango miso na biso efungwami aza ntango miso na bino kasi atelemi mokolo na mokolo na ekuke na yo kasi ozososola ye te. Nayokeki motei moko koloba kala mingi te esimbaki ngai na motema nazalaki na sud mpaka moko bazalaki wana ya Afrique voulait tout simplement pas aller à l'assemblée. Alinga okende na lisanga te azalaki gentil kasi alinga okende na lisanga te mokolo mosusu akei kobukulaka na motei kasi aza kobetaka pembeni abeta banyama pembeni kasi kolongo bakendeki na motei mosusu babomaki banyama ebele bango nyonso tu bazongaki batondisi banyama. Pour faire court, et tout était chargé à bloc. Il marchait derrière le prédicateur. L'épaule du prédicateur et lui a dit, il lui répondit, il a dit, dimanche matin, je viendrai d'abord à l'hôtel et je me repentirai de n'a pas avoir cru. Mais qu'est-ce qui a provoqué cette décision? Et des personnes saintes et pieuses t'ont parlé. Montré fermé. Je sais bien que je ne sais rien. J'ai reçu. Il ne me l'aurait pas donné. C'est juste ouvrir. Missionnaire fungamaki sosolaki te nani yango apesaki banyama nyonso to wana l'étable de son maître la crèche de son maître mais mon peuple ne me connaît pas peuple na ngai yebi ngai te eloba nkolo Esaïe 1:3 bato bayebi te epai biloko ya malamu eutaka kasi soki miso efungwami nde bakoyeba. Moto akendeki na mai na mbu alingaki kopema pensait que s'il voyait les mouettes, s'il voyait les vagues, yakanisaki ke soki amoni embonga ebale mbele ayoki solo na mai oyo eza mo mungwa. Il pensait que le fait d'être au bord de la mer akanisaki te lolenge ya kozala zingazinga na mai ekomemele kimia nakoki kotikala wana ntango nyonso mai ekopesenga ciel bleu oyo ezokokota na mai mpe ya mo mungwa atako ndenge nini mai ekopesenga kimia te. Azalaki na makanisi nyonso to wana oyo nde alingaki kobika kuna na makanisi na ye. Na nzela akutanaki na moto vieux marin moko atuni oke wapi nakei na mer na ebale mpona komona bolamo ya mai ya zongisile nini yango mai ezaka mai que le ciel lola ezaka lola et les mouettes ne sont que des mouettes. Bamouettes banyamwana bazaka banyama. Cela tellement souvent que cela lui est habituel. Mingi biloko ekomelaki ye pamba. Il en va de même pour vous. Vous avez tellement vu la bonté de Dieu. Bomoni bolamona ensemble. Bikamuseli makaminene ekomi pamba pona bino. Bozo chamukali susu te.
eza na litoma ta moko te ntango liloba na nzambe koya kososela makambo ye lisanga ezomonisa bandenge moko ye moko aza kotambola mokolo na nzoto kolo aza malamu nguya kondima ekomi ya momesano makambo elekeli bato miso ya bososoli efungwami te mpona kozala na esengo pamboli eza te yesu kristu kati na biso azosala nyonso wana oyo kosimbama nango ezali likambo ya monene koko ya moto na mokili oyo esengeli kati na bino kondima ezala bikuke nyonso to efungama mpe olobi na nkolo zala nkolo na ngai zwa ngai lokola ndenge naza zwa mokumba na ngai longola ke egoisme na ngai ya ngai longola lolendo nyonso miso tika ngai miso tika ngai na mona oyo ngai na kuyamba kutepa na nkolo mpe tika na mona yango eklesie ekosala bongo te ekokoba kaka ekokoba kaka kozala aveugle eglise ekomona yango te tobondela awa togumbi mitu na biso mpe bilongi na biso ezotala mabele putulu bipai wapi towuti koza putulu okozonga bobele putu soki moto aza awa yana nafongoli motema na ye te na nkolo na biso yesu kristo awa mitu nyonso tu egumbami amen nafongoli motema na ngai nkolo zwa ngai mobimba na ngai zwa mokumba na ngai nkolo yamba ngai nkolo madame yamba nkolo zala nkolo na ngai nkolo ya kondima na ngai nkolo ya misu na ngai nkolo ya bomono na ngai nkolo ya boyoki na ngai nkolo ya kozala na ngai nakoki koloba mikonzo ebele zala nkolo na nyonso nzambe apambole bino bandeko na ngai zwa ngai nkolo zwa ngai ndenge naza nkolo apambola yo nzambe apambola yo zwa ngai lokola ngai naza zwa mobimba na ngai amen ezali ngai te ngai nde moto na kokamba yo te yo nde moto kokamba ngai nkolo apambola yo nzambe apambola yo moko azobeta lisolo à propos de quelqu'un et d'un pony auquel il avait attaché une corde. Singa oyo akangaki s'accroupir. Au début, l'homme guidait le pony, puis le pony guidait l'homme. Liboso, moto azokamba koli ezokamba moto azokamba koli, kasi nzambe nde moto asengela kamba biso, ye nde moto atie nzela, ye nde moto abongisi nzela, ye nde mpona nini biso tozokososola makambo te, mpona nini tozoloba kamba ngai na kolanda yo nkolo. Oza mokristo, ta mosusu kristo akokota kati na yo, me yo ozuye na mosala te, ofongoleli ekuke te, olobi na ye te ke alongola motema ekenze nyonso. Kolo banda lelo nalingi nazala na frère oyo ya 25 centimes natambola na kondima. Amen. Oyo olaki osili kofuti yango oyo eza ya ngai tisango mosantu kolo ya ngai fungola mitema ya miso na bino. Fin de la traduction, note du traducteur. Frère Franck, certainement une prédication qui a fait du bien à chacun d'entre nous. Et nous ferions mieux, bien de l'apprendre à cœur et de demander à Dieu de la réaliser dans notre vie. Aussi de nous habituer
à ne plus parler tomesani tokokoloba te un service divin, liboso na afin de mosala ne na pas nzambe nous priver po de te la bénédiction. tomipimela te na Mais lipamboli simplement de mettre en pratique kasi la kotia na parole misala que nous venons liloba oyo toti koyoka d'entendre, chacun pour soi. moko na moko L'un sera ye interpellé sur un moko domaine, l'autre akolobama dans un autre. na esika songolo Chacun se retirera moko na moko dans le silence. akokulongwa na Avec kimia la foi na et la confiance. kondima na Nous ne confiance pouvons de toute façon pas nous aider les uns les autres, mais tokoki Dieu peut nous kosungana aider tous. biso na biso kasi nzambe akoki Et kosunga vous biso n'avez banso pas besoin de ma réponse, Amen. ni moi de la vôtre. ngai naza na Nous posa avons tous eyano na la bino te réponse de Dieu. ina eta eyano na bino te me biso toza posa na eyano na nzambe Et Dieu kobanda ebandeli nous a fait oyo ya yambo ntina oyo ya une suka merveilleuse. nzambe apesi biso eloko ya kitoko Quelle prédication litei nini mais profonde. ya pete kasi modindo mpo na biso nyonso Que Dieu nous accorde la grâce nzambe apesi biso de ngolu pouvoir ouvrir chaque porte mpo te de tofongola notre cœur. ekuke nyonso tu ya mitema na biso ete nyonso tu etala mpo ekuke ya monene mpe na bikuke oyo ya kati na mitema na biso toloba na motema solo ke nkolo tala ngai mobimba na ngai Une seule solution. eyano Une séparation totale de ce qui ne vient pas de kabwani Dieu. mobimba na oyo uta mpa nzambe te amen Le mot d'ordre de ma foi et toute détresse disparaîtra. C'est ce oyo que chante kondima na mon ngai compositeur. Je pense qu'il avait raison. Comme nde nous oyo l'avons entendu, moyembi Dieu est un aza Dieu koyemba na banzi ete aza raison nzambe aza nzambe na pratique azali nzambe ya maloba te et ce qu'il a promis, comme nous l'avons entendu, il a fourni déjà. Le apesi prix a été déjà payé talo esi efutami entièrement. mobimba nango esi efutami nyonso eza ya yo amen Mais d'abord, yango comme nous l'avons entendu, ndenge toyoki nous yango devons être entièrement à la disposition du tozala Seigneur tobelema mpo na afin ye qu'il puisse vraiment mpo te ye exercer son plein asala droit mosala na ye sur nous, likolo na avec biso nous et à mpe travers nous. elongo na biso mpe na katikati na biso amen Quel défi pour nous tous ce mo soir. ndenge nini mpo na biso banso na Les mains poko se na sont lelo levées. maboko etombwami Cela a simplement parlé wana elobi à mon cœur. elobi na motema na ngai nalobaki ndenge eza kitoko soki tokoki mitika ete molimo santo esimba biso na lolenge moko ndenge molimo alobeli biso soki liloba nzambe alobelaki lisusu soki eza lelo mosusu akoyebisa biso soki tokokaki mpe kolanda yango na kati na mitema soki bongo te La parole de Dieu ne nous interpelle plus. liloba nzambe ekoki kolobela biso te Que deviendrons-nous et que tokokoma deviendra notre nini vie. bomoi na biso ekozala ndenge nini namoni bolingo mingi eye pio kasi bato bazozongela na bolingo na bango ya yambo bazotala liloba na nzambe bazotala liloba ndenge nini oyo elakamaki Car la parole est d'abord une promesse. liboso liloba ezali nano elaka L'acte suit la parole. oyo ezolanda liloba na elaka Je pense que ezali ce soir, nzambe sans exception, kokokisa nous yango devrions tous lelo na poko na lelo consacrer à biso nouveau banso esika notre vie tomikaba au lisusu Seigneur epa na nkolo et dire, epo koloba Dieu fidèle, nzambe ya tu sembo nous as parlé. olobeli biso Je pense que nous pouvons tous dire que nous Banzi, avons accueilli le Seigneur. biso Au Seigneur. toloba ete toyambi nkolo kasi totiki wapi adonda totiki wapi te tazwa mokano Nous mis entièrement à sa disposition. biso tomitiki mobimba na ye moko apesi biso ngolu na ye ete moko na biso te alongwa esika oyo Sans avoir été interpellé, touché. soki nzambe alobeli ye te Et plus encore, koleka boni pris la décision ozwa mpe mokano ya kosalela nkolo le Seigneur nkolo tout notre na motema na biso mobimba régner adonda toute notre vie. na bomoi na biso mobimba Alors il agira akosala pour la gloire nkolo de son nom. Levons-nous et prions. lokumu ya kombo na yo mpo na nkembo ya kombo na yo Chanterons-nous ensemble tel que je suis, toyemba biso nyonso tu elongo tel que je suis.
sans Ainsi doit-il en être. rien. Non pas ma force, mais Ton sang. par toi seul. Makasi na ngai te. Kasi na makasi na yo. Ton sang me Makila na lave yo esokola ngai de mes péchés. na masumu na ngai. Ô agneau Oh de Dieu, mwana je viens. pate na Nzambe. Nazoya na ye. Nous inclinons la tête Togumbi mitu na biso devant notre Dieu. liboso na Nzambe na Nous biso. sommes tous submergés, Solo tusukisami mingi na mitema. Tusimbami na liloba na lulenge te Nzambe azolobela biso lisusu. Nalingi koyeba. Combien d'entre vous Boni kati na ont bino senti au fond de leur cœur basosole na mitema na bango vous a te parlé Nzambe alobeli biso. personnellement. Ngai yo moko yoki te Nzambe alobeli yo tombola misapi. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous Nzambe bénisse. apambola bino, Je Nzambe vois qu'il apambola n'y a bino. personne à qui Moto moko le te Seigneur oyo n'est pas parlé. Nzambe alobeli ye te. Ensemble, nous nous présentons devant sa sainte Elongo face. toza liboso na elongo na ya bule ngonga eza Il est peut-être somo court, ntango mosusu eza personne ne le mokuse sait. moko te Nous ayebi. savons une chose Toyebi eloko pour le Seigneur. ntango nkolo azoloba Nous devons venir esengeli koya répondre. koyanula. Frappe, nous devons Ntango ouvrir. ozobeta ekuke esengeli Nous kofungola laisser entrer. ete aya kota L'inviter à entrer. kobenge Et ete alors, il akota veut partager oyo le alingi repas avec akabola nous. bile na biso. Je sais que certains souhaitent, compris pour eux, qu'ils ont des besoins de prière, yebisi bamosusu baza na posa edo tobondela mpo na bango baza na posa prière pour des besoins malombo physiques. Nous prierons pour cela demain après tokobondela le service mpo na besoin physique. du matin. Aujourd'hui, nous avons entendu de quoi il s'agit. Notre relation avec Dieu, notre boyokani communion. na biso na Et Nzambe nous en avons tous besoin. Il toza nango fait mposa si frais maintenant que Dieu mette dans nos cœurs un feu Nzambe nouveau, atia un renouveau, une kati na nouvelle poto bénédiction, mitema na biso un nouvel posali chance, une pamboli ya véritable sika ardeur par un feu, moto epela par un feu, Eh, pas un feu imaginaire, na moto ya mais un makanisi feu te réel. moto ya Brûle et solo qui dégage de la chaleur. Donc, pesa adorons Dieu. Adorons-le molungei ensemble. Faisons-le tokobisa vraiment Nzambe na ensemble biso maintenant. tosalango biso banso elongo Merci du fond du cœur Matondi, pour ta parole na précieuse et matema na sainte. biso mpo na liloba na yo ngolo nini De pouvoir l'entendre. oyo esengeli koyoka ngo litomba Que tu nous nini parles encore. oyo olobela biso mpe Nous lisusu admettons que kolo l'état tondimi décrit dans ta parole est notre état. lolenge na yo liloba nde ya biso Paresseux, aveugle, nu, misérable. Tel est mon état, tel est notre état. Seigneur, nous le confessons. Et nous te prions aujourd'hui, sois miséricordieux zala envers ya nous. mawa na biso Révèle-toi, mets fin à toute cette détresse. longola Oh Seigneur fidèle, où serais-tu venu sans qu'aucun changement ne se produise? wapi yo se oye Nous l'avons mbongo wana entendu dans esalami te l'introduction. toyoki yango Y na a-t-il quelque nkotela chose qui m'est impossible? eloko moko Mon eza Dieu, impossible ce qui na nous Nzambe semble impossible, eza te cela t'est possible. yango mpo na biso ezali Tu l'as pete dit dans ta mpo sainte olobi yango na parole. lilobano ya Tu as bule promis de rassembler Israël. olelaki ete ya Et tu kosangisa demandes, Israel même si cela vous semble impossible, ata cela devrait-il mpo na me biso sembler ezali impossible impossible? kasi mpo na yo Non, mon Dieu, kasi Nzambe na rien biso ne t'est eloko impossible. moko ta Tout est impossible mpo na possible. yo yo nde Et moke si nous croyons, alors tu pourras tout soki faire tondimi yo pour la kosala louange nyonso et la mpo na gloire lokumu de ton saint nom. masanzolo ya kombo na yo Dieu fidèle, ce Nzambe ya n'est sembo pas à nous d'accomplir eza beaucoup. biso te ya kokokisa Si nous ebele te laissons entrer, totiki yo te tu okota feras le reste. okosala oyo etikali Alléluia. halleluya Oh mon Seigneur, o nkolo na fais-toi ngai une place. zwa esika Fais-toi un zwa chemin parmi nous. esika kati na Dans biso nos cœurs. na mitema na biso Érige senga ta croix, ete nkembo na yo ton pardon, bolimbisi na ta masumu grâce, ngolu na oui, yo que ton salut mpe soit lobiko na révélé yo pour la gloire emonisama et l'honneur kati na biso de ton mpo na nom. lokumu
Seigneur bien-aimé, prends chacun, Kolo molingami. prends chaque Zo domaine moko de na ma vie moko. et de notre vie. Zo domaine na ngai ya bomoi na ngai. Pe domaine na baninga na ngai. Seigneur, Donda. sois le Seigneur. Alléluia. Zala nkolo. Décide. Zo mokano. Samba Nous sebe. ne nous appartenons plus. Toza ya biso Nous moko te. t'appartenons. Toza mobele ya yo. Sauveur, Mobikisi. nous voulons être prêts pour Tolingi la dernière kobelema. étape, Tango yo koya na pour le tango ya dernier suka. bout de chemin. Mpona nzela ya suka etikali Ouvre moke. nos yeux, Fungola miso na nos biso. mains, Maboko na nos biso. oreilles Makutu na et biso. notre bouche Pe munoko na biso. pour te remercier. Mpona kozongisela Car tu matondi. nous as Pamba parlé. te yo olobeli Et ta biso. parole Liloba ne na revient yo pas ekozonga pamba te sans effet. soki esali mosala na Ce ngo te pourquoi tu l'as yo envoyé. kokota kaka na motema. Seigneur, toi qui ressources le cœur, que Kolo ton ye feu soit rallumé. otalaka motema Mon Dieu, sika place moto na nous sur epela la conduite directe kamba de tes biso na molimo santu na yo esprits. Mets fin à toutes les tia paroles inutiles. sukisa na maloba nyonso tu ya Puissions-nous pamba entendre tes paroles tika te toyoka bobele maloba na yo et les mettre en pratique tosalela yango pour que tu mpe puisses les mpo accomplir. te yo kokisa Oh yango Seigneur, o nkolo rends-nous silencieux. komisa Car c'est biso dans le silence kimia. que nous devenons pamba te na kati na kimia nde tozokoma makasi kati na kimia nde osonga biso. Haleluya. Seigneur, je te remercie. Kolo nazongisilo d'avoir adressé matondi cette parole. na ndenge olobeli biso liloba oyo na Je ngai te remercie d'avoir adressé cette parole. nazongisi matondi na ndenge olobeli biso liloba oyo na biso banso Tu nous as parlé. olobeli biso Loué. osanzolama okomisama Soit ton nom ezala merveilleux kombono ya et kitoko glorieux. ya mutuya Louons la tokomisi puissance de ton na sang, nguya de ya ta makila parole, na yo ya liloba na yo mpe ya molimo na yo tozongisilo matondi ozalaka na mosala na kogumbamela yo na kombono ya kitoko Saint. ya bule. Alléluia. Haleluya. Amen. Amen.